Le Christopher Street Day. Alors, c'est pas le Baba Simon Kimbangu. Pate batu babunda, batu baswana ezali soni, batu batongana ezali soni, pamate ezali masala na biso te. Donc ngana lobi, bino bozali awa batimbangi, c'est donc bo lungula bakambo ma pays bino bolongui ou bien batribu ou bien makambo na tout lungula yango ezali ya biso te. Et puis ndenge na koka, ah soko simana libada. Allez, batu bate komela masanga, bate kobina na babar ou bien na boîte de nuit. Wana ezali soli biso ko kusala makambo ndenge wana te ezali likambo na biso te wana biso tosekisi lipala topeyi esika na biso tosala fete na biso ndenge kusala mais ezali te nde tokanda na basika wana ezali ya soni biso tokɔtaka te. Et puis mokolo mosusu natalaki na kasete oyo pamba okunu toyaki awa pamba te apesanga kasete wana naza na yango mpe meme wana poto namonaki ntango ozalaki na ndako ya nzambe bozali soko moto aye nsima oza kopesanaka mwa babisi ndenge wana eza malamu te na kati na ndako ya nzambe bopesana mbote na ndako ya nzambe ezali malamu te pamba te namoni yango na kasete yango wana soko ye nsima okotali moninga wana boyembaka na ye likambo te pamba te bosi bokotine te na kati na ndako ya nzambe bopesana mbote te ezali mabe. Et puis, ba maman, mwana mwasi nyonso tu okoti na kati na ndako ya nzambe ndenge bolatili bomuswari na bino bolatilaka yango ndenge wana pamba te ezali tellement important na kati na mokanda matata nzambe ekumami mpenza kitoko mwana mwasi soko akoti na ndako ya nzambe ati mwa eloko awa partout lisusu ezali ouverte pardon. Alors wana ezali malamu te mukana manzambe mpenza molubi wana ngai mwana mobale soko nakoti na kati na nzambe na ekoti na bebisi otali donc la différence ezali esika wana na mokana matata nzambe mpenza soko otali yango ezali kaka kuna mwana mwasi nyonso tu il faut azala moto na ye abombi suki pamba te nzambe abongisi bino ndenge wana surtout bino babama ndumba bantu bakobikulela biso nazala kojila etikali mokeba kosala mosala wana kanano na jonga na sasa pate totina bato oyo bakoya kosalisa bino histoire na komona makambo bakobima na pale mpamba te ezali normal na kisasa mwana na ngai ezala kutelefona ngai sikasikawa vraiment isengo na ntina nini isengo pamba te bana na biso babali kopesaka makambo moko ya somo tozalaka koyiba tene makambo ndenge wana moko kosalama bato bakongani miso bamoni ete solo malamu nde tolanda papa Simon Kimbangu sikasika wa okutala ndenge batimbangisi bakumi na kisasa rien que le 17 juin dernier ezalaki mokolo na dimanche toyambaka 4608 personnes na mbala moko na Brazzaville kozalaka mwa mpasi pate bakuma na 800 personnes ekozalaka mpasi kasi cette fois-ci eh bien, pendant la soirée spirituelle, c'est vraiment incroyable, mais vrai. Donc, nous avons fait un soirée. C'est pourquoi c'est là. L'essentiel, soyez correct. Soyez vraiment certains ou bien certains. Et que nous avons à Funguli missionnaire et pas une abisso. Ce que tu as dit, vous avez dérangé, ma quelle est la minute. Ezali surprise te pamba te likambo wana ezali na ntina moko ya ndenge mosusu donc ngai nalingi bamama ndumba bozala très proche de Dieu parce que les relations na bino ezali na nzambe na bino ezali ndenge mosusu bana mobali bakobota ngumba bana mobali mpe bakokobikola pamba te nasi namoni yango bato oyo bakozwaka nzembo
mosusu wana ezali kilo moko monene souvent bato wana bakozwaka nzembo bazali plus tente ke n'importe bozali na batentation koleka pourquoi parce que baangeli oyo bakopesaka bino nzembo ntango bakei kaka satana mpe aye abongisi oyo aye po ate atungisa yo okoya yango na esika wana nde eza na bino mokumba moko kosekana na yango te donc na esika nyonso to ezali yeba malamu ete angelu na bino azali kasi moyine satana mpe akote azali mpana nini akwesa yo alungula yo eloko wana communication spirituelle bato ebele nzambe akoni surtout bino bato baza na kutu pamba te nalobaki yango na bruxelles soko mutu azala yango na kati na france awa lisengo nyonso lizali bovanda bino pa bovanda lisengo nyonso tu lizali okamati likambo ya tata Simon Kimbangu vraiment toi aussi mibeko ozali plus proche de Dieu que moi qui suis à Kinshasa parce que quand on a Kinshasa nazali na moins de tentation et que vous mutu zali wana kati na puto soko mutu azalaka na mbuka na par exemple na Mayombe ou bien na Bandundu ou bien n'importe où mutu akozalaka kuna akozalaka Kimbangisi ya solo yini ta admire pamba te esika ye avwandi pia bayini bazali kasi na kwa admire mingi mutu azalaka Kisasa azali akomi Kimbangisi convaincu aza kolandaka nakanisi approche na ye na tata nzambe ezali tellement certain pamba te ye azali na kubunda okenda wana okay kukuta makambo baza kosalaka wana oyo elingi yo te elingi nguma na yo te elingi mpe nzambe te banata wana aubandi kulite baza koleka oka kuna makambo baza koleka kuna baza kusala mapona bato ndenge baza koluba ebita mosusu soko zana resistance baza na kata mutima na yo te okokota kuna obebisi eloko na yo kasi moto oyo soko alobi ngana boyi à côté de moi, Tata Simon Kimbangu, vraiment il a beaucoup de mérite. Particulièrement vous autres qui êtes ici en Europe. Beno bato zali awa, soko zali vraiment un vrai Kimbangiste. Vous vous conduisez convenablement. Soko fukami kaka osenge na nzambe papa zali côté na bino. Ngai na ligne de relation na bino ezala tellement serré na ye. Pamba te bozali bato bakodefendre cause na ye natangisaka baninga na bino balekaki awa mokana batata nzambe bondimi nde bosalela mibeko me tata nzambe ndenge nyango meko kosalama eh bien solo bobula etumba vous avez beaucoup de problème ya mosala problème ya ndako problème ya mikanda makambo misato maza kotungisa bino awa kaka te meme na sisi esika nga na vwandi même la Bruxelles na kuti yango ba oyo no yo kuyambaka balungwe na Spate na Angleterre bele problème wana ba oyo bazo kulungwa na Allemagne oyo na kutani ba oyo balungwe na IRSS o ba kutani bango yo sebele makambo misato oyo mina tina nini bobu sanate pana ni boyemite pamba te ba voisin wa ba télé déjà message la police kona na pangwana bafundi mama huyo tana nano kona nanda kwa mama wana makelele pesa bisu moya kulala mpango zalite pour ça la buto ya sala makelele wana moju batu za kujemba kae donc bisolingi na makamandi wana donc wana pana nini ya quelque chose qui ne va pas essayer bokenda ko bondela soko babeti musique ezali dérangement mais soko bango babeti musique na bango ya kubina ezali dérangement te kasi na yo ekomi dérangement donc esika wana lomingi bete bozali na mokumba nzambe apesi bino mokumba oyo nzambe apesi bino malamu nde bobatela yango botambola na solo ndenge mwana papa Simon Kimbangu akotambolaka ngai kaka te nde moto na botambola papa Simon Kimbangu yo lokola ondimi ye ozali mwana na ye pamba te nzambe akongo kobongisela yo ngai nazwaka nzembo te kasi bamama bango bazwaka nzembo mefua nini ye papa Simon Kimbangu ya kopesa nzembo na pai na ngai donc oteki donc soko bumi malabu oko kosala mosala oyo papa Mfumalongo asalaka
okukuleka meme ngai pamba te nzambe ntango tokoyaka wana kati na mokili nzambe akopesaka moko na eloko na ye bamosusu bazwi mitano bamosusu misato bamosusu moko na mokanama nzambe yango endeko mami donc esika wana bamama na batata solo botambola na bolingo moko bosakana te botambola na mibeko na monoko te kasi na kati na motima na bino pamba te ezali mutu moko te azwaki obligation po ete elanda tata simo kimbango kasi moko azwaki apene na ye même soko mobali na ye ngai mutu amemanga na lingumba wana mwasi na ngai mutu amemanga na lingumba wana pamba te liboso omonaki bolingo na mobali na yo yango wana nde olandi ye e bokumpi wana nde bovanda na bino mpe ezali ya bokeseni mais soko bozalaki bino mibale komela masanga ebe ntango mosusu nde bandako na bino mpe ezali désordre mais vous allez vous supporter pamba te ondimaki yango ntango mosusu ye mwasi na ngai moto amemanga na lingumba wana ezalaka na ngai fierté soko namoni ete mwana mwasi azwamaka na mobali me mwana mwasi alobi soko olingi ngai ye solo kutungusa ngai te ngai nakolanda tata simo kimbangu tilwa liba malamu nde ngai nazali kimbangisela po kubongwa na ndenge mosusu te ebe ntango mosusu mobali akutungusa yo kasi à la fin de fin akomona nde solo bazali kosalaka mosala kitoko banda ntango wana batikili yo nzela ale yo mpe moke na bijale na yo mobali mpe alandi yo ezali fiere ezali fierté moko monene na ngai soko namoni mwana mwasi abundi etumba alongi mobali na ye obie mwana mobali amemi mwasi na ye obie mwana mobali pardon mwana mwasi amemi mobali na ye wana c'est-à-dire makambo mibale wana ezalaki très fier yango wana bobunda etumba sino ndenge na si nalobi oyo volonté bino bozwi po ate bokokolanda papa simo kimbangu solo ezali likambo moko très compliqué mais bobundi etumba bokomi esika elaka donc esika wana nasengi na bino ete angolais azala te zaïrois azala te ou bien congolais azala te bien zambien bien gabonais ou bien togolais etc partout tozali na bato ngumba tozala na distinction te wana tomiyiba kaka ete biso nyonso tolati awa tozali bakimbangisi donc totambola ndenge papa simo kimbangu asengi mingi tokomiyibaka te sikasikawa soko ale ngai nazali kotambola na nzela ntango nazali kotambola na nzela ndenge bolati lambo oyo kitoko oyo olati ndenge nini nga nazali mokolo lingumba nini wana ntango okoloba na ye akosenga po ate olimbolela ye nini wana ntango ozali kolimbolela ye wakutala ndenge nini boni doctrine na bino eboni mpe reglement na kati lingumba olobi ntango mosusu alobi ya solo yo mwana mwasi kitoko boyo yo mwana mobali kitoko boyo okotele lingumba mpasi wana no oui ntango mosusu akomeka yo pati atante yo ntango mosusu akomeka pati atante yo kasi soko amoni de résistance na yo ezali akoloba solo tika tolanga motoyo non mais c'est ici c'est fini tika tolanda motoyo babandi kolandaka yo zala sincère pamba te soko bazali kodécouvrir yo te plus tard yo moko makambo ye aboyaki yango wana bandi kotina ye lisusu ntango aya kotala mais quelle déception alors ntango wana yo moto kofingama te ndenge boyembaki nzembo lobi ete papa babengi moyibi anayibaka eloko moto te mobanga na bino te nakokokungokisa bino soni te ndenge nalobaki bino soko ezalaka bene makambo wana ayeya nga nasi nakokenda na likolo vraiment directement soko bakokile papa esi akufi na ye pe bato oyo bakitela baboko bato wana bakobengaka ngai moyibi na se na nimonaki bino likambo wana donc ngai nazali na likambo te nakozalaka mpe likambo na motu te nakofinga mwana moke te mokolo te okenda mpe na ndako ya bato te kasi bato babengenga moyibi bobanga te ngai nakowokisa bino soni te ebino mpia
bo pesa la kana tata biso te ko se soni te ngai na kusepela mingi pamba te point de rencontre na biso e kumi peni bino bozalea wa solo la lumière soko bomemi mulili a na kanisi kuzala soni donc mutu na mutu akamata mwinda na ye akamata mpe clairon abeta clairon na ye mpate soko beti clairon ale batu baoki clairon wana balandi yo donc ozala mwinda kamata clairon tia na mabe c'est-à-dire bolingo mibeko misala tangina ngana no kamata tanzambe oyo na luye te mukolo mususu ozala kutambola kana nzila yo yimi na yote yo kimbangisi ozala kutambola na nzila batu wana bakuluka nzambe ntango kuya bakuluka nzambe lukula biloko kulia kasi moya po ndima yango ezali te soko okei na golf ntango oyo esika na Irak batu wana balongo na Irak batiki ba milliard kasi bakimi ruwa batu ndenge wana soko bamona ndeko bunduki ya ngomba dinde kubeta bango kasi moye ezali te babeta bango sikasikawa batu wana bakolela kabena na nzambe salisa ngai soko bamona etetiranga na kamata yo na mema yo kana kububa yo sika na kanena ndenge na bolo ngwanza na kanisi batu wana bakuzala mingi bakomi pesa kasi tango pamba te makambo na bango yo sezali kitoko baza koluka na bango nzambe te kasi na tango wana tokozala vraiment na soif ya koluka nzambe na soif ndenge tokolukaka biloko ya kolia ube mai soif wana ekozala alors yo bakokutana na yo bango bayibete yo ozalaki mbangisi donc ozalaka penepene na nzambe ube ozalaka na mboka oyo ebengami Yerusalemi mokolo wana ntango soko ozalaka na ye na solo te bato wana bakoboma yo olati elamba kitoko ebongo totali yo memi biso wapi biso kanisa ndeko na komema biso na mboka na bino na Yerusalemi pamba te nzambe azalaka na Yerusalemi kamata tata nzambe kuna na Zakari 8 Zacharie 8, verset 20 à 23. L'Ancien Testament. Ainsi parle l'Éternel des armées. Il viendra encore des peuples et des habitants d'un grand nombre de villes. Les habitants d'une ville diront alors en disant: allons implorer l'Éternel et chercher l'Éternel des armées. Nous irons aussi. Et beaucoup de peuples et de nombreuses nations viendront chercher l'Éternel des armées à Jérusalem et implorer l'Éternel. Ainsi parle l'Éternel des armées. En ces jours-là, 10 hommes de toutes les langues des nations saisiront un juif par les pans de son vêtement et diront: nous irons avec vous, car nous avons appris que Dieu est avec nous. Du Camboyango, ils allaient compliquer. Je ne sais pas si bon saisir l'importance de voilà. 10 personnes de différentes langues. Espagnol, polonais, italien, etc. Maman, ça pour nous caca ici comme Jérusalem. Maman, ils sont là pour qui va cambar pour nous caca. Si quand c'est comme un monde, yo quand il était dans cette scène, pardon, ne bête guette, ne bête guette. Maman, ça pour qui va cambar ou tant ou va tout à yo là tout vert blanc. Tant on est le bas maga pour la juif, quand c'est un gros le bas pas dans yo qui magnifique.
Parce que calculer l'importance de la mission, 10 personnes de différentes langues, donc de nationalités différentes. Maintenant, mon yo sera pour Kodak. Tangwana Bakuyo Subakuya, Kagine là-bas, va circuler déjà. Yo Kewapi. Ah, Nana Kaina na Jérusalem. Eh bien, yo Koka de la mission femme était au qui s'envoyait Nzamia Kusaragafuna. Tangwana est allé Kebaju, Tangwa Kusarabanani. Yanani, Tambu Susu Kumana Papa a Zana de Kamokulubate, and one of the vision. Zala persuadé. Kadi kamboyo kusala manadino la takaka tangwa ne soko remu oyo nzame aza ku préparer ije na ibite ndenge to kuluka nzira to kugemi na wapi donc tangwa ne kusala disu ba vif te bakuta ni ba vif kasema c'est quoi on a placé mon kimbangi le dernier verset là. Ainsi parle l'Éternel des armées en ces jours-là. 10 hommes de toutes les langues des nations saisiront un kimbanguiste par les pans de son vêtement et diront: nous irons avec vous, car nous avons appris que Dieu est avec nous. Soko na kusala kabisa na mtatate wana kuzana ngai soni pamba te batwana soko na bite ngai na bungisi nzila ba bomiyo pamba te yo za muto mabe donc mokolo wana za la passe tangira biso na mbeko et pardon na psom 119 okutanga kaka verset sekunde psom 119 Psaume 119, verset 30. Jusqu'à continuer. Jusqu'à on a arrêté. Je choisis la voie de la vérité. Qui parle? C'est nous. Qui? Ah, ok. Chacun de vous parle. Allez-y. J'ai choisi la voie de la vérité. Je place tes lois sous mes yeux. Je m'attache à tes préceptes. Éternel, ne me rends point confit. Je cours dans la voie de tes commandements, car tu élargis mon cœur. Enseigne-moi, l'Éternel, la voie de tes statuts. Merci beaucoup. Là, ce sont les moyens de vous adresser à Dieu. Même si vous avez des problèmes, adressez-vous à Dieu. Simplement en utilisant. C'est-à-dire que j'ai choisi la fin là, ce n'est pas pour rien, ou bien 30. Parce que je pense que c'est le cantique où il y a plus de versets. C'est vraiment énorme. Mais j'ai choisi ça, ce n'est que pour vous faire comprendre le rôle que vous devez jouer au milieu de votre entourage. Faites attention, priez beaucoup, et moi je suis à côté de vous pour vous aider. Le problème que vous avez, ne pas crier après Papa Simon vous visitera. Si, si. C'est nous banana beaucoup de gens. Donc, c'est Kawana, Tokoman Naka Lovina, Kwanzambe. Mais évitez ce que vous avez l'activité de Kawana. Tu vas vous saluer. On va passer une adresse, Madame de tous à la temps. Maya parce que nous avons voyé baisalité, pas tout respecté, batongan. Quand ma maman est vraiment silky. Donc parce que son d'accord a bengi baninga na ye ba système pas maté de wana ba gali na yi. Puis c'est singote. Allez, tabonne. Tata Nzambe nkolo Yesu ni musantu kita na mwana moko azaliawa. Late mulatu oya petwa. Oyo kobongisela ye manso mazani impusa makamma mikanda makamma misala makamma isika kulala makamma misatu oyo ezana bango pasi kasi mutu bakupesa ngudi sadisa zali tebeleyo yango ngana pesa bango na boko na nzambe na ngai doko kusamikana na bango yo mutu yake na bango sikasika vandu kudunga mema moko na ndako na indenga yelaki na kimia na kumuna tata mwana pia musantu amen
Bon, je vais vous donner à chacun. Ngaila senga kayo pesa mo mo ke mpa tenga na yam. Ça tu fais ici ngaila kasi. L'autre jour, tu t'as pensé, non? Moi, je suis déjà vu. Et encore de outil. Kodiabo, il n'est pas là, mais je savais qu'il est pas vendu. Depuis que je suis arrivé, je n'ai pas encore salué un code. Ouais, on était avec lui à l'aéroport, j'ai dit que quand j'étais venu, il était aussi là, mais bon, il n'était pas là.
souffre de quoi? C'est attention. C'est parce qu'elle veut 29 ans. Ah. C'est debout. Voilà. Semua sambil buka potong. Comment ça va? Ça va bien? Vous avez un travail énorme, hein? Donne-moi un peu de minutes là. Depuis sa naissance? Il attend. Oui, il attend. Ce n'est pas de sa faute, je dis. Il a quelque chose qu'on doit faire. Voilà. Comme on a dit, ça me fait très bien. On a dit, ça me fait très Paano ba mabuhay bangay? Ay, ako lang kung kawana. Good. Trabalhei muito até depois. Yani mana do tiga do kasi so do wuri ki tere man ki moni ala njawudi wol bo woni ki sen ki lungi ala ko mo debbo
Césarienne. Oh. Vous en avez un bon. Thank you.